Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, mon mémé chéri. Juin lelo nakomi meme chéri. Meme chéri. Bon voilà, tomoni ba janvier wata awa, janvier. Merci. Allez, bonjour. anniversaire donc Tiens, non, les gâteaux. Ah, talaka meme chéri na biso babi meme babi ya parti lelo le 9 meme chéri babi tous. Ah, pour lui, un gros comme ça. Donc. Mbutugulu. Merci à Jeanne Ketalov, merci Jean-Jacques Panyabouka à Genève, merci na Michel Bienvo, le grand saoudien, merci na Roby Vwemba Display en couleur, merci na Jeanne Ketalov, merci na Willy Moucheni Koda Mboka, merci Merci beaucoup Kokonzora, bonjour. Maman Lisette Lukange. Ouais, Babi, bonjour, bonsoir. Bo s'abonner massivement na Gaini Chikeva TV, Bilengi TV, Babi, Ande Makambo, Babi, Cop na biso ezongi mikolo tozale mona repo, au senti maire chef Gaini Chikeva bite mikolo boule banda na carte na pesi batu tout bolingaka biso mbote na poto wana ba obo soutenaka site na biso lokola maître Chikeva na pesi mbote, Mifinitu na pesi mbote, na bosani te mère na biso Olga Mbimba ya vie na biso Robert Bikakola Bikakala, Babi, joyeux anniversaire à toi Robert Bikakala de la part de Janvier Wata Totorina ya tembe na bi bo s'abonner massivement na Gaini Chikeva Bilengi TV, Babi awa nde makambo maître Chikeva Babi ya yo yango yo na bosani te ya ye moko le sel et l'unique Babi le sel et l'unique Platini Masamba proche ya mokonzi Babi bango si balingana bango si babalana Babi ye moko makambo Platini Masamba Babi Janvier Wata Totorina ya tembe plus que tembe lelo toyaki pendaka kobeta tour lelo ezaki anniversaire ya Venzura boyebi ka kisi nzura lelo abakisi âge moko likolo ya moko yonde toyaki komona Venzura ve na biso kisi nzura toyaki kofete na ye toyaki kolia na ye gâteau ensemble toleka. Ah, Willy Mouchene, donc, on a évité quoi. Babi na confinement mais Venzura ozo fêter. Ouais, nazo fêter, talaka naza mutu abatu. Donc faut na fêter. Na mutu Gaini Chikeva. Mwana lemba super ya tongo. Naza mutu ya Platini Masamba mwana mateta tongo. Naza mutu ya Roby Vwemba display en couleur. Naza mutu ya Jean-Jacques Panyabogara à Genève. Naza mutu ya batu nyonso tout. Lelo 45 ans na ngai donc. 45 ans nje. On est moi muke hein. C'est moi muke qualité. Na kola nga tala moi muke na tala pe kale kale so bana mike. Olata nini? Na ta kale so bana mike. Ah Venzo. Nga pe na ta non string bana botama non string. Nga na ta kale so normal boxer mibali. Nzura le anniversaire na ba collègues na ba musiciens ata moko na moni souhaiter te na vidéo. Bon là mso yebi te FNF sa bango. Na yebi si Héritier te, na yebi si Fally te, na yebi si Koffi te. Koffi kuta sela sanga ba vidéo pa pamba. Wana grand frère nanga Koffi Olomide. Mopao mokonzi. Banda Fally pour pas déboutonner maintenant na okate msa komelo déjà message boko moko mana. Suka ka. Yo ngo makambo sonde. Tunika. Sepela na moko salaire on banzembo Fally gu elengi suka déboutonner yo. Na soni kote wana. Tozoka ondire soni na obanda. Bosa nini? Tozoka na soni na na obanda. Encore bien plus leader. Siko bozoka na soni mais il déjà bandaki na émission abina déboutonner Kisinzora. Siko poko banda na oka. OK na bana lelo na bisa sela vidéo. Ya anniversaire. Fally Ipupa du Cap la main vert. Oyo vieux Nzora yo yebi mutu na masolo ya droit chemin quoi. Tara lelo le 9 juin jour na botama so osali nga video esala nga bien. Ba fan tout bolinga nga bosala sala ti le 30. Nazela ba video quoi. Ti le 30 juin. Ouais ba fan ya Gaini Tshikeva Bilengi TV bino bosepelaka na vie Nzora lelo ye moko abiki asengi Fally Ipupa ayebisi ye ke asalela ye video nayebi ke Heritier Wata to Torine ya tembe abengaki yo dejà Vieux Goga. Eh Vieux Goga pe na bosani koyebisa na regrette makasi na bosani koyebisa ye donc lokola na fete bien samedi samedi na na fete na fete samedi nayebisa vieux na nga Heritier Watanabe vieux na nga Gogan donc euh, na fete quoi na besoin na fete 45 ans ba fetaka yango quoi ba fetaka yango. Generique bientot ya disque na biso pe ezo bima nga azalaki wana eh, determination nga pena nazwaki mwa chance ya koyoka nayebisi yo pena nga nazwi chance ya koyoka nayaki na studio bana Bon naza mutu navandi trop na musique yango yango omoni orchestre na nga mikolo napesa yango kombo quartier la TD. Oh, quartier la TD mpo nini? Quartier la TD parce que nazwi mayele ya papa. Excuse, nazwi mayele ya Koffi quoi. Quartier latin 2. Orchestre namona Koffi nga nauta quartier latin. Nayebi ko Nga namona Wenge te, nga namona Viva te, namona nde biso ba mwana Victoria te, namona boye te. Nga namona ya oya Wenge. Kabi oyo oza mwana Wenge, mo oza mwana eh, quartier latin pardon. Ba vitesse te janvier. Passage mpe na BCBG elekaki. Naleka Wenge BCBG mais namona quartier latin. Namona quartier latin vraiment. R ni R. Namona quartier latin. Navaya na Messi chante. Messi chante. Ebale monene boye ezanga mbisi. Messi chante. Mbisi na ngai ya bolingo Jelketa love. Oza kitoko lokola Tour Eiffel. Moto nyonso akoleka na Paris faut atala yango. Oza richesse en plus oza ya elengi mboto sukali ye. Messi chante. Papa Daida Costa koko ya Christiana naleli ye. Messi chante Lisette Lokangi. Nzambe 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 matière akosala jiclo. Omoni chanteur oyo nazalaka na wana alongwaka na kenda pa wera wana na ndenge asilela oyo na lo sala ayembaka te lokola Koffi po esali ata mwa bien oyo boyemba te wana kasi moto alongola makambo na nyonso ye ti. Nzoka boyo banga tozo bimisa bango bo bando yibo kaka bango. Ye aza na place ya kokende te ya suka ti ye mutu kabs kapangala opele mutuka baopela bango tu ba car orchestre mama baozwa ba car. Orchestre noka ya mukebu bango nyonso baozwa ba car. Quartier la tête 2. Quartier la tête 2. Quartier la tête 2. Nga na mona Koffi na la mona Koffi. Te na mona JB te. Eh. Nga na mona Quadra. Te nga na mona JB te. Muta mema ba voyage. Ça peut être mwana muke hein. Hein? Muta mema ba voyage c'est JB. JB mema voyage ni. Afrique du Sud. Afrique du Sud ezalaka ye te ezalaka chez Temba. Ezalaka ye te ezalaka chez. Sala tina clip ya nzoka. Ah? Sala na clip ya ntite. Eh ye te. Ye te. Mwana oyo azalaka mwana moke. Eh, azalaka mwana moke. Okoloba na ba fanatique na yo nini oyo bazozela disque na yo lelo mpo bato mpe baobimisa ebele bato mpe bazobimisa tour eza ebele. Kaka motu moko. Bobanga na ye. Kawata. Mi ange mi démon parce que nazalaki na studio namoni moyembi a travailler. Namoni monsieur le chanteur a travailler, a travailler makasi. A travailler makasi vraiment. Travailler makasi. Moto obangaka na musique ye wana. Travailler makasi, a travailler makasi, a travailler sima na ebeti makasi. Liboso na ebeti makasi, générique Bex asali kitoko makasi. Donc euh, ah bon, tosaka musique. Tosani. Tosaka musique. Donc otia polémique kuna te nasalaka epa wata. Nayebi kosalaka pa wata yango natuni lelo mpe Ferre Gola Jésus de Nuance tobimisa eh, mwa babengaka nini eh, acoustique okopesa ye combien sur 10 baza mpe mwa ebele. Ouais, asali na ye bien, asali bien. Asali bien. Nayoki yango et puis nasombaki se nango lobi na balabala. 4000 francs na balabala na car. Bamoni ka artiste aoleka Njoras basede. Oui, na pe basede ebele. Ah, petit, tu peux basede. 4000 francs, 4000 francs na pe ready. Ya Ferre 4000. Koffi 4000 francs. Ateke 4000 francs. Kachuba wapi Kachuba? A déplacer moi tout. Wapi? Donc en tout cas nayebi te. Oyoka mpe ya Kabose. Kabose mpe nasombi yango te, c'est très bien, batravaille bien. Baartiste batravaille bien. Baartiste batravaille bien. Yo ozobanga te lelo ba Ferre Gola babimisi ba Kabose babimisi yo ozobanga no bango te yo obangaka ya Goga. Eh non ba Héritier na mona travail. Héritier mona travail, Héritier travaille. Hein. A travaille vraiment travail. Message nini okopesa na ba fanatique na oyo balingaka yo lelo disque na yo ezobima bientot mpo nga azali na studio nayoka mwa generique nayoka mpo baketa love ndenge ezalaka message nini okoyebisa na ba fanatique. Basala biso na mokili lolenge mibale Messi chante. Mibale oh asala basi kitoko tala bokoto na nsima. Bokoto na nsima. Oh biso bayaya tozwa kaka barabanda e. Biso banoko tozwa kaka. Epa alobi likambo na temps. Po okoma lokola Kaps Kapangala ekozwa yo temps. Po okoma lokola Kaps Kapangala ekozwa yo temps. Asilaka te. Kaps Kapangala l'homme à la Ferrari. Motema Lisette Lokange mami. Mami. Losette Lokange maman. Nayebi te quoi makambo oyo. Naotalaka nde naotambola na Ah, mais ça azo rêver car. Azolala. Yaya nayebisi yo nde nazawa banda nabotama. Eh? Bayoka nanu mokili mobimba banda na botama ata na ndoto nazwa na camion te ata marie de nous apamba apesanga mpe camion te mais mpe caps kapangala prêtre eh? En tout cas tala nde tala nde baolakisa ngai eh? Nabanaka deja kosimbaka deja tala deja Kokotisa makasi te lo. Nakokotisa makasi te bububu te vraiment. Okotisa va etanda. Eh, nakotisa makasi te. Eza ko odevrise mwasi voiture balengela yango ebukana so ebukani eclé ebebi. Nga badevrise yanga ti badevrise yanga so odevrise mwasi malembe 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 lengo lengo plat mpe evandi kitoko 2 jours 3 jours masolo kitoko nzela efongami masolo ebandi batie mpe mwa soyi moke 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 nde aza boye asimbi boye après atie kaka mba moko kaka eteke makasi naolakisa yo déjà. Merci leader. Pratique déjà on comprendre. Na comprendre leader. Donc Kaps Kapangala l'homme à la Ferrari, l'homme à la Rolls. Papa oyo bayemba bato nyonso ya oyo bayemba bato nyonso leki oyo bayemba na bato nyonso to bayoka ye le 22 so toza anniversaire na ye awa. Suka. Ato wana hôtel Beau Rêve. Ato wana Beau Rêve donc ah, nayebi te vraiment nanakela ciseau d'or eh. Bato soko mpa bacoiffure mabie papa caméra mpo bato mosusu bandimaka te bamonaka bacoiffure nani akataka yo nani Gelor ciseau d'or nzambe asuki Afrique mama moteleke na okata suki aza te donc ndenge aza na salon eza na avenue Ango Bagata na kwaki mwenza otunuka Gelor ciseau d'or salon eza wana ye wana donc ye moko alobanga na koloba nanga te. Un mot de la fin na yo babi eh, trésor ciseau d'or babi oyo mpenza masa na ngai yolo babi namona mpenza ke oui bachanteur ya minene baleka mwa bapassage na okoloba nini mpo bareteni mpo bana poto bayaka mwa ebele mpo wana baposa bangenga kaka lokola venture azobima lokola poto mwana poto. Bon, merci à trop Janvier. Toke tozonga epai obika yo mpena ko biso tu tozwaka mbongo na internet bato tu babongi bongi babakali bakomi kitoko kitoko yo kaka mokie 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 ozobonga te yo Karine atikeli yo libabe oni. Tema Sylvie Mampata totianga loboko nsima ramoni seke. Sylvie Mampata mapasere ozoya monene te ozobonga te tene ya bonga tala tene nga bonga. Azwi mobali na poto. Azwi te amwa moke donc asa mwa moke ya minere monene ti oso mobali alali apanzani ti abebi ti Ventura atika boye. Oso mobali apanzani mpe mampesili lycée LM mobali a 2 mètres quoi. Ferre Bamanisa le jeune producteur Blanchard Mafulu yo oyebika le jeune patron Arsène Ntoya mama Lisette Lokange mami mama docteur mwasi nzambe mwasi apembe elengi mwasi apembe lokola mwana popi quoi mwasi apembe lokola mwana popi. Tozongela tozongela ciseau d'or. Yo so bochi nga na bana mibale Ventura. Ah nga na bana mibale. Neloko nino neloko nini osimbaka na Ventura. Eloko eza te eza te eloko eloko te osimba kolongo ya loboko. Nayebi kosimba yango. Nayebi kosimba yango. Bana mibale mibale mwasi na mobali nga mpe nasuka na deux sexe. En tout cas Cha Shanice na Jared. Te faut pesa héritier kombo wata. Héritier Junior. Héritier Junior wata. Et ça bien sola 6 heures. 6 heures ye babi eh, fiston bonianga babi eh, na kati ya, ya Nantes wana na peso bambote wana mpenza vie na ngai ya kati. Bon, mama Geneviève Malonga. Ah, anniversaire ya Venzura pe yango yo lelo. Euh, anniversaire na lelo. Atoa na hôtel Bois tovandi donc nakofeta yango samedi nazela no bato balingaka nga baede nga nga baedaka nga nga bavie na na bateli te ndai maboko banke fo na fete na na diata bao nesi makiadi papa na jonathan nasele suka na champ na na copine nanga gisele tati mère double motema giclo winner na na copine nanga mwasi pembe mireille matingu la plus belle femme du monde na na Copine na nga mosusu nalingaka mingi Mireille Luzolo Kawakubo ma copine privée quoi na na Valérie Njibi na Allemagne wana na na Julia Florinda mama na Joyce na na PM Passas Mukende long jambe wana ba sœur na ba copine na nga po bino bokoma kokasa kisi nzora oh, ba copine basi ya nzora bokomisanga kaka basi na nga bokomisanga lesbienne bokomisanga bocreelaka bamakambo kaka bokomiselanga na mokili kisi nzora comme ça comme ça bokoma kokoselanga bamakambo yo dorcas yo ngasi nalinga yaka bino tuna saka bemission yaka Refine Bofenda babi mwasi nzambe oyoka ve nzora te Mifi Kembo e tan ve nzora yo donc euh, yo ngasi nalinga te lokuta bino nyonso nalinga bakapasi banda nalinga na olinga mutu te bakosaka ah bokoselanga kaka azalani mpe lesbienne te eh moni bakoselaka ngai.